Bon week-end na bino, a bonne journée na bino, bah tout le monde se va causer occasion à colander vidéo, on a tout ça nanou vite fait. Les camoufles maniqués na c'est mec qui ne kiss un jour. Bon mon attaque que bah tout mi balayer on baoulinga bah côté abyssaux na distraction. Et comme il y a que maniqué bino maniqué et loco mon connaît c'est bino nyonso mi balayer bah serre nanga bino mi balayer nyonso besoin parfaitité. Manikere moko yo pe obunge la kafali mais au moins yo obunga ka moi mingi mingi te Kissinger rappelle lobi abando obunge la ye après zo senga pardon na sena se zo luka ndenge kaka zonga eza ke emotion eza ndire mobali ya boy moi si bolingo si la kina nte ou bien moi si la mobali ba kabwani na no bolingo eza ki at ni na kati na na moi si yango wana Kissinger abando sala azongi to pe ses chances. Manike, so bolingi bo bunda, ko bunda na F victime te. A tuka balandia ki voice TV na kotie la bino ba voice. Ponga na omona ngo, neti to tala bango tozo seka, o eza distraction. Toza na maka minene, tala de concert ya minene, minene, minene artiste azana ngo. Toza wana ifo toza la focus na maka mba promotion. Bino bo pusa neli kuna so bandimi, bino ba pesi bino atakse ya kokote eza pona promotion. Bolo bele l'artiste. Eza la te likambo oko bunda oko suwa na ona ko benga na enga piba benga na nga oto ko simba na kuna eza plase ya ko simba na temanike. Yuso oka kuna vraiment na plase ya repetisyon ya faliba tuba yo bunda. Kuna eza ordre, kuna eza mingi mingi musala. Soke eza ko bunda yo landa seme kino kisi njonga na ndako bo bunda ale olo ba obike na lingi te kwe ya na epemene ya faliba bo bundi na ndako. Na orkesi na nini na repetisyon te. Kuna eza plase ya desordre te, kuna eza plase ya bez te. Pourquoi bino mi bale bolingi bez mingi? Omona bo epe bo yokanaka na se ke bo sala ngoka ka kepo bo lobisa mokili no bo ko lobisa mokili na kombo artiste na ndenge ya buzoba te e komi kaka kuna kisi njora depuis yo pe ozonga ki o sala ka egle makamu pe ya malongana no tomoni te o bandika komi le lisa o vina nge baby na lekisa kitana nga pamba o wana ba témoignage nyoso wana to sito yoki Yo moko peka ba erreur na yo yo moko ndima ki kiole ki sa ba vina ou pa ba témoignage ndengo pesa ki olobi ke fali alobi la ki yo ke boko mata semble yo moko sa ki buzo ba ke o banda ba pel ba benga ki yo bazo kosa kosa obi mi pemena fali le lozo regrette wana to sito yo ki to se focaliser siko na promotion bo sala siko musala biso nyo soto sala musala e komika ba polemike. Ah, bo eneti manike a zot abandi ko take njora njora zo sala sambla o mona isu pe kuna njora njo pe ti si ko atuka er moko no pe sa pe mwa manike mwa rezo mke ya ko bunda nde kuna na place ya repetition ya falinga na lingite atuka wana pe ba rario ba kulinga te ba ko benga na bino neti olobi ko bundisa njora po ba ko benga na njora ba bengani pe atuka ba ko benga na yo c'est des ordres des ezotika bino bozo kende kuna vraiment boko atuka boko benga mana vraiment bako benga na bino. Vraiment, esa distraction moko na zoe bate. Njora pe loba manike ozoe ba position na ite. Azoe ya na banini na ba emission zo loba likambo 10 ozoza ti siko vraiment so tali vraiment njora bien vraiment sa sentiment. Position njora ezoe ba na te. Omona ka muto aza tato plito. Lobby okuna pe bakokyo benga eboye akeli susu lobby oke bakosa ki ese mutura aji ona bakokyo kosa ye chaque jour muto aji ona ebi eloko azolingate aibi place ya soke ndeta ebi place ya utite distraction bino malika mako sona wana vraiment neti bokuta ni bino bibale kuna vraiment atuka e sala biente bosa ngona koni tala be venement minem nener si c'est ça et déjà na terre pour ton lobelago pour komika koya likamo njora oyo kisi nani manike njora kuna boye nini manike o kisi za yote bilangeza munene basali pe ifo bazala minene tika mutu asala musana kwena isoka baby si kuna njora etali yote soka baby si etali ye moko kolela lisusu okende wapi po ba orkese nyoso pia si a baby sa sumbara nganda. Siko ya yo nini? Yo sala musala na yo yepe sala musala na ye. Kotale la ye kaka nengi olobi ke o yebi ke ye azaka la position. Te soka mi baby se tali ye. Yo fokalize na ona musala na oko lobe la artiste. Okomika ko landela njoka bo ndenge. Eza bezi ou kwa? Eza mbruyema, eza distraction ou kwa? Atuka vraiment boti kabiso balandi ya ki vwe se TV na otila bino istre. Na otila bino istre. Bo landana no istre oyo ya manike. Ye na seme kine ki sinjora. Distraction na distraction.
ma maman déjà basi ba kolika distraction dikamwa ko swana dikamu nini dikamu nini dikamu nini bo swana kabubunda kezali kamwa famille kuna ezali kamwa musala bo tika mutu mutu asala musala na kwena ye mutu mutu atale na moninga te mutu mutu asala musala na kwena ye ba konzi ya efu victime nde ba kopona nani azosala musala malamu nani azosala musala mabe c'est tout. Eh, maniki yo zana titre moko kuna te kyo ya kobenga na mutu nako kotisa mutu. Eh, wana peza biente. Non, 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 non. Atuka bolanda bino moko nani. Peza sui, falia limbi sa iba pesa yi, ma catch in this. Pa pesa na $2,000, je crois. Apo in semena finger five. Tima wani zari ya suka ya tu. Ya suka ya tu. Wani usala masu. Ya salaka ya suka. De retour a zone. Ya salaka ya suka. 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 Ya musala. Ya seleba mwana bina ensemble na arena wana. Bana oli ngate siko bono kat emission. Poko manike? Kome la jenga na yete. Oh. Kome la jenga ina yete. Toke braza awa batinyo so solisa e solisa e. So na mo iku ko solisa. Chans na solisa ki yete. Babi yo bakata inga. Oke babi ki bakati ngate. Ba yebike. Nenge zawana. Il fallait na ya ngamoko na boya ikoya parce que équipe qui n'était parce que ya memaki barumu mo mabaki obeta mbata na mwana ya tanga okito ya na pression to boya kinaso ya manike sikoyo ola ninga na victim of bengano omba jesu baolo ba obo ebe lo kutna mkonga na sana kepetu na bengano ata egla fandi na profeta na bengano ba bengani ngapi pa bengana ngati ona rappeler kando tina na prison na kena prison pona fali bosani. Vous êtes déterminé à vous former ici. Parce que vous avez un album, vous avez une voix dans le terrain. Vous avez un pouvoir à pouvoir l'écolo. Landa en akak. On pousse à peine la liwa. Landa en akak. Landa en akak. Au kotate. Oh. Bino moko boyoki vraiment. En tout cas, il faut que tu aies le bateau, basa bateau à distraction. Batika mingi mingi kosoa na basa lande moussala. Moutou moutou asala moussala na kwenaye. En tout cas, je vous aime beaucoup. Bonne journée. Bye bye.